Merci mingi papa Roger pona kopesa ngai lisusu maloba. Ngai nakoyebisa kaka na ba congolaise surtout na ba mama mama congolaise, ngai nazali koyebisa bino ba makambo etant que mwasi. Naza koyebisa bino boye, mama vanda na ndako na yo le 19, sala mosala na yo, tala makambo ya bana na yo, olie ya kokende na ba marche oyo ezangi ntina. Bandeko, bato oyo bino bozali kokanisa, bolobi ete balingi ba peuple, balingi bino te, parce que makambo ebele ezali koleka, bazali kolinga kaka kocamoufler, kocamoufler. Wana nde bokoloba ete bolingi ba peuple. Bafieti ba ex-FAZ mokolo ya le premier, basali neti bacamoufler, baye kofieta général Monene na équipe na ye ya sécurité nyonso. Ndenge tozali koloba boye, bazali na Congo Brazzaville, na Bolondo Lubwaku, mais bazali kokosa kaka bato ete azali na esika ya liberté. Baye kofieta lisusu ba ex-FAZ mosusu na Lubumbashi oyo balingaki bameka magie. Baza kokosa kaka ete bolingama, bondima makambo wana te, ezali baje. Mais finalement bino sikoyo ndenge ezali wana, olie bokosaka banguna na bino, bino bokomi kokosa nde bato oyo bazali kolanda bino. Alors nani aza kokosa nani? Motuna na biso sikoyo yango wana, kati na bino na bino, nani aza kokosa nani? Parce que bapeuple congolais ngo lelo, soki botomboli mongongo, bolobi ete bon, trop c'est trop, lokuta mpe esi eleki, bolobi ete général Monene azali na esika ya liberté, en tout cas tosengi ete interview, botelemeli yango, ndeko, bokomona esika bakotela miso ti bakokende koluka mutu moko boye aimiter mongongo ya général Monene. Mais tokofieta ye epai na biso deux fois te, tokofieta ye mpo na koloba kaka ete bakangi ye wana mpe ifo kokosa. Yango tozali koloba, bacongolais mpe bacongolaise, bato ya boye nde bokoyebisa bino bakambela bino mboka, mpo ete na makambo kutu ya mike mike lokuta ezali komonana, ebongo na makambo ya minene? Bandeko, exemple moko susu typique, ntango tolobaka na bino ete bato oyo bazali na mbongo te, botiaka biso tembe. Mpo na nini? Bandeko, tala kutu bamakambo ya 2000 euro, baza kokoka korégler yango te. Ebongo soki bazwi Kongo nde yo moto oyo obomelaki bango nzoto, moto oyo obandaki kogangaganga ntango nyonso liboso ya bainternet, nde bakotala yo miso? Bino boyebi bato boni oyo bazali na mokongo ya Ngbanda lelo oyo asi apesi bango bapromesses ke soki tozwi bokonzi boye, oyo Ngbanda ayebi ete soki bazwi bokonzi, il faut régler bacompte na bango? Boyebi soki bazali combien? Ndeko, tika koespérer, tika komikosa. Ngbanda, eloko ezali wana, mbongo ezali lisusu te. Azali koluka azwa Kongo mpo na baintérêt na ye personnel. Tala, tokoyebisa bino vérité moko, eh. Ngbanda ndenge azali wana, basi barejeter ye partout. Na France basi barejeter ye, na Belgique basi barejeter ye, États-Unis basi barejeter, partout esika azali wana aza lisusu na esika te. Yango wana seule solution na ye oyo atikalaki nango ke ayeba ndenge nini ya kofaire soulever peuple congolais contre gouvernement en place kuna na Congo. Ntango peuple akozala soulevé, ye akimi mbango, alobi: "Aya, botala bapeuple kuta nga na bandaki koyebisa bino, bapeuple congolais, tala bango oyo ndenge basutuki, botala boye." Donc eloko oyo atikali na yango, carte aza kobeta kaka yango wana, mais akolonga te. Ngbanda akolonga te, suka na ye emonani. Ye mpenza, ndenge tolobaki, Nzambe asakangeli ye bizibeli. Bato ya boma makila na bango sikoyo nde eza koloba. Ye akokemba, nano akembi te. Tolobaki yango bien, bandeko, soki Nzambe azwi Mobutu ko Mobutu ake kopema lelo, atiki Ngbanda mpo ete Alingi mpenza Ngbanda amona makambo oyo asala na bato. Mpo boyebi ba, bato mosusu oyo baboma na Congo, mingi oyo babandaki koloba kaka o Mobutu, Mobutu, Mobutu. Mobutu ayebaki mpe ba makambo mosusu ebele te. Makambo ebele Ngbanda moto asala yango na kati ya Congo. Yango wana ye akomona ndenge toyebisaka bino ko na kati ya Paris wana soki azali kaka na Europe, Ngbanda bokomone na poto mataba. Mataba, mataba mama Rosalie, mataba aza kopasola mataba. Akozala mpenza aza Mataba mama kopasola Rosalie. mataba papa Wana Roger mpenza kaka ndenge to bakomona ye mpenza mataba. mataba. Swe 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 mataba. Papa Motamba, tiela biso nano mwa Kokamwa. loyembo moko wana ebongo nsima to continue émission na biso. Merci mingi papa Botamba mpo na loyembo kitoko oyo osili kotiela biso. Bandeko ba bolingo ba congolais po mpe ba congolaise, tokoyebisa bino ete boyeba yango ete ndenge bazali kolinga komanipuler ba peuple congolais, bino bato bozali kondima bato oyo bokotikala kaka na position ndenge balobaka ete bakozala bongo mpe bakotikala boye mbula na mbula boye boye kaka bongo na bongo bokotikala kaka boye, parce que tozali koyebisa bino botika korêver na bandoto ya baba. Bango bakanisi ba nzembo na bango oyo bazali kobeta wana kala te kala te, mais bazali koyeba te ete biso mpe Radio Zumel 1000 tosi tozwi bainformation na bango ndenge nini bazali kosala bapropagande ya koloba ete kala te bokoyoka kala te, nzoka eloko eza te. Bandeko, nakoyebisa bino eloko moko ya ngai mama Rosalie, nakolakisa bino eloko moko. Bakongole, boyebi bato wana ko na minute oyo ndenge toza koloba baza na bango na eloko te, makelele ya pamba. Mais botala kutu ata nyama oyo ko oyo bozali komona, nalakisi bino na babilili. Botala papa Botamba tiela bango, bomoni nyama oyo? Nyama oyo kutu azali bien armé, aza na munduki na ye. Tala sa akitisi mwa quelque nyama, atie yango na mopanzi, abomi. Mais bango babandaki koganga o 25 000 tonnes o boyeboye, minduki yango emonanaka te ti lelo. Kokamwa. Mais botala nyama oyo courage, aza quand même na munduki na ye, aza kokitisa bandeko. Tala kaka position azwi, nyama akangeli yango lisu. Botala kaka ndenge aza kokitisa, asi akitisi déjà quelque misato oyo atie na pembeni. Ebongo bino bato oyo Nzambe akela, kaka makelele okala te kala te, lokuta na lokuta. Bandeko bakongolais, tozali koyebisa bino e soki bazali kocontinuer kokosa bino boye, bokotikala kaka bato moko oyo bakobanda kobenga bino kaka bayolela bayolela, mpo ete boza kaka bato moko oyo bozalaka kaka na banzembu. Kala te okala te bokomona kala yombo na yombo, yombo na yombo. Bandeko, kaka bastratégie oyo Ngbanda aza kopesa bino e te, il faut stratégie ya média ezala, bolobaka kaka bamakambo oyo. Tala, Ngbanda azokokanisa ete toyebi ye malamu te. Bino bokanisi ete Kongo wapi oyo bino bokokende kokɔta ngulungulu? Kongo wapi oyo neuf coin ezali blindé? Bokokɔtela wapi? Kasi makelele yango boza kosala kaka 8000 km, bomoni oyo ndambo bomekaki kokotisa, bomoni ndenge bafieti bango. Ye moko kutu moto oyo botielaki monene motema, général monene, na ntango aza kolia mindindi, ntango mosusu na aire oyo asa alali encore, bato ya boloko aire oyo asa alali, azoronfler. Kokamwa o général, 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 bafieti ye na bagarde du corps na ye nyonso tu, bafieti bango. Kokamwa. Oyo tozalaki na yango, yango wana. Papa Botamba, nabanzi ete ntango bandeko mosusu oyo basengaki banzembo oyo, ntango nayebisaki yo, nayebi ete tokotiela bango yango na émission oyo ya mbala ya nsima, mpo ete bandeko moko basengaki ete totiela bango loyembo moko oyo batindelaki biso à partir ya boîte email na biso. Mais loyembo wana, bandeko, bosilika te, tokotia yango na émission oyo ya nsima oyo tokosalela bino, mpo na kolakisa ye ete tozali ntango nyonso tu koyoka oyo bozali ezali bosenga na bino. mpe tokotia yango, bokoyoka yango na ba emission na bino ya nsima, mpe tobosani bino te. Bozala kaka bisika bozali, nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino eloko nini oyo tobombeli bino. Congolais mpe Congolaise, bozala mayele, bolandaka bato ngulungulu te, sino bokotikala bato oyo ya milelo na milelo, ndenge bato mosusu lelo bakomi koregretter pourquoi balandaki makambo oyo ya bacombattant. Eteya bino mpe toteyama. Merci. Bandeko ba bolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel Mil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpo na bino. Na banzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga, nde boyebi nini oyo tobomeli bino.